Moluba, Nzambe akela ngai, apesanga nga nyonso ya bomoto. Palu ale bokombata Bandundu, bale bokonzi awo na Kabila. Nani atakaka bango? Bakatange bazwi mboka awa, bayibiyibi mbongo ti sikoyo na mwa lelo. Nani atakaka bango? Bangala bazwi pouvoir 32 ans, basilisi Kongo mobimba. Nani atakaka bango? Mais Muluba, c'est un vantard. Ki Muluba na bino eza wapi? Ngai Muluba naza vantard, parce que ngai mutu na Muluba, mutu alakisaka bato ndenge ya kolata cravate. Muluba mutu alakisaka bikolo nyonso ndenge ya kosokola mai. Celui qui va me contredire, aloba na marque na ye. Oyo akofinga ngai, mais moto akofinga ngai azali te, parce que tout d'abord, un, nazali très bien. Oyo akofinga ngai aleki ngai na molai ubie na monene? Oyo akofinga ngai aleki ngai na kitoko? Aleki ngai na nini? Ngai nakokala makambo tu Nzambe apesa ngai nyonso oyo bato balukaka. Okofinga ngai na eloko nini oyo moto Nzambe apesa ngai makoki tu? Nzambe apesa ngai nyonso oyo bato lelo oyo bato soki baza kokende na bandako ya Nzambe, kolala na se, kosambelaka: "Oyo Nzambe apesa ngai boye, oyo Nzambe apesa ngai boye." Mais Nzambe apesa ngai nyonso. 1 mètre 86, apesa ngai kitoko, apesa ngai bambongo, apesa ngai tout. Okofinga ngai eloko nini? Okofinga ngai eloko ata moko te. Mbongo namonaka yango, vie ya kitoko na amenaka yango, bavoiture ya kitoko natambola na yango mpe nakotatambolaka na yango. Okofinga ngai na eloko nini? Ngai na muntu na Moluba vantard, na tuba makaka, tuba makaka katu moko ka moyindu, ka moyindu kayebi ata mai esika mai ya kosokola kayebi te, mafuta ya kitoko ya kopakola na nzoto kayebi te. Ka makaka ya de makaka libanda kuna bakoseka na Moluba, ya de singe baoyo bakoseka na Baluba, ya de makaka.